Ba cri ezalaka su na Congo. Kiposa kosala ya suva ye. Ok, na ngai eza maloba, eza cri te. Ba cri mosusu nga mde nanobwaka ngo, ba cri na nga to. Bonjour Congo Kinshasa, bonjour Congo Brazzaville. Je sais bien que vous êtes très nombreux de me suivre partout dans le monde. Bienvenue dans notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosset Anti-Bouchou, l'enfant de Marie-France Vangou, la seule et l'unique reine mère. Bienvenue encore dans notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Un grand merci à mon DG boss John Motema ya Maman Michel wana wapi wana bongo basa bongo ba parents na biso ya Congo Suisse TV. Et puis bobo sanate bo s'abonner na chaîne na biso, abonnez-vous partout dans le monde. On est là pour vous. Toza wana po tosepelisa bino na ba invité ya bien, na ba news ya bien, na ba qualité musala ya bien. En tout cas, puis un grand merci à mon réalisateur Gelo Ngasele Muteka zanga nzoloko bateke presque tout bana nzoloko mais ya zala ne nango te. Gelo Ngasele na peso mbote. Merci susu na sepeli na confiance toujours bopesi ngai po na yambela bino lisusu moko ya basoda ya Villa Nova, moko ya animateur na biso ya monene na nkombo ya Phrase évolua bongo epa président Fabregas oyo tobengaka toujours le maître de la musique africaine. Toza déjà na Phrase, topusani déjà. Bonjour Phrase. Bonjour Jerusha, bonjour Bafosette, bambote na bato bolanda biso na bapalin, bambote na Maestro Fabro, papa na Jésus na Brian. Donc bambote na bato tout. Ok, merci. Biso mpe topesi bambote maître, le maître Fabregas, topesi bambote babi penepene na mama Tere ya lino, bambote no yango. E Phrase, okoki obetela biso parcours na place nini otambola avant okóma pa maestro Fabregas? Azalaki mpe pa vie nanga JDT, azalaki mpe pa papa chéri, après directement nakomi na Villa Nova. Ah ok, merci. Okimaka nde pa papa chéri oto ndeni mpo oyemba moko epa maestro Fabregas? En fait nakimi te. To babenganaka yo? Te, nakimi mpe te, babenganaka te. En fait eza ke bango papa chéri ti abimisa epa album te, nga namoni kozela te, na préféré nakende na nga, nakende na nga pa maestro, nakoma kobwaka na nga ke Jerusha ye boye, tosala émission ebiki esalaka bien Bafosette. C'est comme ça. Ok, merci. Combien de temps de j'ai pas président Fabregas? 3 ans. Ah ok, félicitations, eza ebele. So déjà moto awumi placement 3 ans déjà, c'est que eza ebele, félicitations. Pardon, koyebisa biso idole na yo, moto nini apesa mpenza mosala wana ya kobwaka? Idole na nga ezali ve na nga Tutu Kaluji nanu, ve na nga CNL, bave na biso baekokota, mais eza vraiment CNL na Tutu Kaluji. Bango mpena bazali so baoyemba ba cri na bango, nalingaka bango mabe. En fait moi j'ai fait l'animation chanter, nga abwakaka na nga ba cri te, nayembaka nde ba cri quoi. Donc bango mpe bayembaka ba cri, donc c'est comme ça. Alors babrigade Sarabati. Osela biso kan lo mwa bongo mpo toconfirme mpenza ke to wana mokitani na bango. Neti ya ave na biso brigade Sarabati: papa pekisa bana na yo, pekisa yo bana ye, bapekisa bango bayokaka te, affaire ya niance bakosa, affaire ya randu, hein? Yungane yungana kozo mama kolela magudile, bave na biso CNL quoi, hein? Nani obebaka le obebaka le o wana ve na biso CNL. Donc bango balelaka ba cri quoi. Donc bave na biso bamboshi lipasa, hein? Hein? Sovere nazokita mopa oyoyoyoyo ozanti ke bayemba ba cri na bango. Siko nga na bongo banda na boya basheri, nakoma koboma mbongo lokola papi lewa lokolo fomila suka. Biso oyembaka ba cri, tala ye nzoto petepete petepete, sante ya salade, osanti ke moto aoyemba ba cri. Ok, merci. Ntongo oyaka na Villa Nova, okutaka banani, animateur nini? Nayaki Villa Nova, nakutaki bango tuka nde babwakaka wana, bazalaka déjà. E nayaki mpe nayema mwana makambo na nga, donc naye déjà na babiloko na ngai mpe quoi. So bayembaka ndeni komona ke garçon moko soit animateur moko bauti quelque part aye na village, bayembaka mabe te ke mosu azofina yo, surtout babiseda monela bino fort? Te, seda amonela motu te. Seda ndo osalaka boulot na ye, seda asala boulot na ye, akenda amonela motu te, parce que mwasa moto aza te, moto moto asala boulot na ndenge na ye. Nga na ye kokute déjà abwakaka déjà na orchestre, nga mpe na ye na makambo na nga, donc ye mpe andosala makambo na ye. Tobwakaki na bango na nga na ye okuta bango déjà, après tobwaka na bango na zikida. Nga nabwaka ye batala ye banzoto petepete na nga, bablokaka na place na nga, naye kobwaka balokolo na nga banda na boya bachene yango moboma mbongo. C'était comme ça. Toza déjà toyokayoka balokolo, toyokayokayoka bacri ebele. Siko cri nini openda so ovandi lelo, loba mpenza cri openda esalanga, ememelanga makambo? Tala ye nzoto petepete yango wana nano eza nano wana, eza nano fimbu mpo yango ebima wana. Sikoyo trataka générique wana ebima premier na Trace Africa. Sikoyo babinango ndenge nini, eyokana ndenge nini. Donc wana eza nanu ya liboso, nanu ekoteli na nga. Après nabwaka na bango lokolo, banda na boya bachéri nango moboma mbongo. Selon biso mpenza mpenza nde donc salaka loko ozali na kati ya studio quoi. Banda na boya banzele yaya, nakoma koboma mbongo. Soki nayoki mwa mposa, nakendaka kuna na paka juma lokola papilewa lokolo formila suka bolingo lokola ebute ya sulare na mesa. Soki otomboli na mesa, etikaka zero. Elobi okosila, okotoboka, okotikala. Félicitation, merci. Nayebi ke sepelisi maître Sampino Liforamba de akala mokonzi wana vie na biso. Asala biso, akabela biso mbongo, atindela biso batelefone. Babosi ebele balingaka toloba te mpo batindaka mokie. Yo sikoyo loko otindaka ebele yango mpe tobwaka ko, totangaka na kombono, tolobaka na bolamu oyo oyela biso. Nga na Gelor Ngasela, en tout cas maître Sampino Liforamba de akala mokonzi, et puis na Gaspard na Maroc, Edi Ndala le Dangote congolais. Papa, bonjour. Napesi na d'éducation moto, mais déjà journée bongi na okadia sur la dollar. Et puis un grand merci na Didongali, ma passeport rouge. Merci mpona baconseil, merci na ma nyonso nyonso oyo osala mpo na nga ya bien. Phrase secret mpenza ya kobwaka na ezalani? Ah bon, nga na kopa kobwaka ya don, eza na don. Après na ndenge ya environnement, en fait nga asala bacri neti naomona nde namona mare aokata soso wana, naoba mpe ah, soso wana motu wana nde eza wana, kingo ya soso wana eza makambo mosusu. Mpo nayoka mpe kuna bacourant ye, mpo mikolo nayeli bango la danse du courant, courant ye. Courant oyo eza na kati ya merci ou bien na album? Courant ye na bango na merci, courant ye. Okosala mpe ka courant, donc eyaka tokangama mbaa moko. Bada bayebi bacourant ye, courant ye ezoya déjà na bandako. Omoni courant ekendaki 7 heures, ezongi 17 heures, elengi wana obosana courant eke, olali bapongo, olamuki, courant eyaka, totuka courant ye, courant ye, courant ye. Mayeso Fabro, papa na Jésus, zonga na ndako, atala match ya Real na Barça, courant ye ye mpo baka courant ye. Mais yango na omwa ndeti eza mwa bétise moko bobi te, nabomba oka na nsima courant bato. Non, biso baka bétise te. Nga so naye na cri moko, mwasi na nga Thomson moko supu ebele, soki nabi bongo ekota te. Ok, c'est la biso. Doba. Non, c'est à toi de. Ah ok, merci. C'est la biso non biloka, merci. Malgré ba mibi bazana rapport ba yiba, mais nayebi ke bana main se Fabregas ba travailler makasi, ata bozi bongo ba travailler kaka. C'est la biso ka bilo moi, merci. Ouais, bambote na Alain Botika, papa na Melio na Funa Club. Ah, ah biloko merci. Ouais. Te biloko oyo na bwakaka merci na ebimi ta. Ok, obanga boyiba. Eh, pati mosusu na bakiki Fabregas aboya kolinga chinoise noki ta kobota Jaki. Hein, taka papa aboya kolia bachini chinois na Chine, taka bachinois chinois na Chine. Hein, ale biloko ya novelas mpo sesila te. Oyo eza badanse ya basérie, badanse ya bamoure surtout evandaka na motema, eza lokola ozotala Katalina. Hein, biloko ya fait de l'amour, tala ye nzoto pete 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 pete, santé ya salade, la danse du roulage, roulage alembi, ezosenga mbota likasu Jerusha. Ok, merci beaucoup. Nayebi ke sepelisi Ornella Panzo, Ornella Panzo wana docteur ya famille biso, tobela na nkopo, toyebi ke to wana docteur. Et puis na bleuron humble, la simplicité toujours, confort na ngai babi trois fois boss oyo omona famille ezofuta mabanga bon, yo kuta ofuta na te. Ok, puis na Daniel Luzitu Ngima, ma maman chérie Marie France Vangu, la seule et l'unique reine mère, merci pour tout maman, merci na oyo nyonso osala mpo na nga. Et puis na copine na nga Lina Kabans, mamu de moi. Voilà, phrase conseil nini opesa na baparent oyo oyo mosusu, bajeune oyo bazwa baanimateur lokwa bato moko boye bavoyou? Conseil nini opesa na bato ya bongo? Naza mpenza baanimateur bata désordre. Efundi ye na mboka sola, tonto efundi ye, réalisateur na biso solo efundi ye na mboka yaya biso toza ba. En fait moi, nga neti nga boye na mwana palin, naa mpe na mwana palin. Donc bato bazwa neti biso baanimateur toza bavoyou, nayebi vraiment te koloba te kozala animateur to kozala musicien eza kozala voyou. Non, musique eza cope, eza boulot. Nde ozomona lelo papa na nga Maestro Fabre abala, aa na mama Teri Alino, aa na bana na ye, aosala vie. Omona ke leader mabali. Omonaka eza boulot, mais akuna bamosusu ya baescroc, bapapa mosusu omona bakenda bamisala, baescroc, balufuila, mona yoka filage molai, okosa bana bato. Omoni, mais biso sikoyo toza wana, omonaka leader abali, awapesa mwasi ne valeur. Omoni bapapa mosusu balufuila, baescroc, akangi filage ti likolo awa, bafrançais ebele, baescroc. Mais ozomonaka bamusicien baza baescroc te. Bamusicien baza baescroc te, bamusicien mpe baza badélinquant te, baza bavoyou te. Musicien aza mutu batangi classe loka, bavie na biso loka ba ingénieur Blaise Bula. Est ce que yo koyele badivagation to maestro kafa po okosi na nini, okosi wapi, to oloba nde makambo nini oyo ayebi te, to bando oloba nde langue nini yango, à part nano ya mosusu anglais, vraiment nde ya mosusu okoti makasi te. Mais déjà ovoye no bozo comprendre que ovoye na intellectuel, hein? Oui, c'est comme ça. Ok, merci. Boyoki conseil, bato to bazwa baanimateur lokwa bavoyou misu babi do bongo bazala en pleine répétition, azolongola elamba, atikali torse nu. Non, baza bavoyou te, babalaka, baza na bafamille ebele mpe batanga. Botalaka façon de parler ya phrase bino mo bomona ke motu déjà esala bango esala. Sikoyo eloko nini esalaka badinga balongwa na Villa Nova, ma bino bozalaka? Na mboka solo efundi ye, na mboka e solage rouge efundi ye, na mboka e sapo aleki awa, sapo kwenge échantillon nasomba te o noki nabanga maladi. Phrase bakolisanga na couvent, sango alakisanga kindumba te o. Voilà, temps eza koyemba ma orépondre non na question. Nayemba. Non, koko mpo répondre mpo babi ba la plupart bamesa Fabregas ebele bazolongwama, eza na bamisusu baotikala. Eloko nini soki ezosala baninga balongwa mpo bino botikala? Kasi bien ti fo balongwaka mpo baya mosusu nde toa na musicien mosusu Diego ayembaka fort, hein? Donc esengaka ya mosusu mpe baya mosusu balongwa mpo tuku boyoka Diego Milito azoya mabe, aza na banzela mosusu Diego Kao, donc aza mabe. Diego Milito azali pa président. E nga nayebi Diego, biso mpe toa na Diego moko boye, donc nayebi so Diego wana aza mabe, hein? Donc azoya, boyoki na merci. Toza na ba toza ba surprise ebele ya mosusu mpe Nzambe alingaki ba mosusu mpe bayebana. Eza bongo, c'est la vie, hein? Bina file soki maestro akotaki mpa maestro ndenge ayebanaki, ezose Diego mpe fo ayebana lokola bina file akei. Bonne chance, aosala mpe bavie na élève du maître, toujours na famille. Mwana akoli, akesala makambo na ye, biso biso tomoni tokesala makambo na biso, mais pour le moment toza nano na papa, ocomprendre. Donc c'est comme ça, oyo amoni kakei, amoni akoki akesala makambo na ye, mais maestro azali maestro. So abi kaka o Diego, bato batali ye. So abi kaka o phrasologie lisusu mpe eza sukure ye, bato bayoki na bango, c'est comme ça. Ebese biso phrasologie nde aza nano kokenda barepa baninga koyiba bacri. Phrasologie donc babani aprépara biloko na ye te, atravailla te, mosala kaka kokenda barep, kokita chapeau kati awa, mais koyiba bacri baninga, est ce que eza vrai? Ayiba bacri te, ngam nasala bacri ebele. Nga bacri na nga dayebwaka te. Tisha ntaba yango oyo force monoko kopanzana, tokosimbana yaya, tokoyambana na nzoto. Ezalaka non? Ah, cri na mosu nabwakaki. Allez, moi, verbe souber. Moi, j'ai soupti, soubil, soubel, soupe. Nous soubons pour soulagement. Hein? Nabwaka susu nayoki posa kosala ya sufa e mama sondama e malembe kita nango. Jésus, seka yo mpo ozwaka kaka kuna. Mema mama na sebo mama mpona boudin, omoni na bacri ebele. Donc toloba bio, ntongo olongwe déjà kuna, okoki kozwa bilono oye nango na Villa Nova, mais quand même otiki. Na bacri ebele so no biso bacri mosusu nga mde nanobwaka ngo ye bacri na nga to ya mosusu moto asalaki yo okamwa. D'ailleurs oyebisanga nga natambolaka te, nabimaka te. So nabimi awa, nake rep rep te, mission. So nabimi boye, soki nake agence, so agence nake koli to moto abengi nga, nayebi ke bénéfice ka pamba boye na okende nde nini. Nga wana nakei ti nga phrase na mokita bachapeau, nakeyiba bacri ya bato. Bacri ezalaka su na Congo. Ozala te su ndeni. Bacri etikala moke. Okomatanga bina na nga. Wana cri te, wana maloba na ngai eza maloba, eza cri te. Cri lokwa nde betu baluba tika na lulu akadusha dituni mantu lwajini bakalija bialunda, wana nde oyoka cri, mais wana eza maloba. Voilà. Ok, merci beaucoup. Déjà, beaucoup phrase alobi, ya kendaka na barepa bato te, derrière ye pa tambolaka na ye te. Donc bato bozo mema sango na ndenge mabe ke phrase travaillaka te, ya yibaka na ye ka bacri bato, alobi eza defisaka nde bacri, mais ti tokabwana fo lakisa biso mpena babiloko wana oyo ya defisaka wana. So lelo mpe, donc ça peut aussi arriver que yemba epa Ibrator, ke c'est les animation moko. Ah, rien. Rien. Abengi oyo mpenza ke phrase yo nde oza na fo ya na bosela. Aboya mpe esalama te, esalama te. Ouais, sûr. Je suis sûr, moi. Ah bon, bo pa président Robino Mundibu. Eh non, loba na tie mai esimba pe te. Pa président Robino pe esimba te. Non, phrase ndezana to peso combien de temps pa maestro Fabregas? Nga za nanu pa maestro Fabro, nga na leader. Donc après pa maestro, na ozala pe kaka pa maestro scope, maestro ando produit nga. Nga na leader loka ba leader mosusu ozomona mona na moi suis leader po ma papa na nga aza leader des leaders. Donc c'est normal hein. Ok, voilà, merci. Boki déjà oye dalobi abi ekosimba te kotikala kosimba te pe kosimba te wana elobi toyebi oyo alobi ezoya te oyo alobi topesa Nzambe pe totikela Nzambe. Ok, merci. Phrase ntango otala tele oza moto oza pe na kati ya musique, oza pe na groupe oyo eza groupe ya monene oyo bobetaka balibanda bosala mambo pe ya minene pe biso mo pe tomonaka biso mo pe na baboite tobinaka binaka. Ntango otala lelo TV omona ndeko na bino mwa oyo aza mosusu niveau ya papa no Fabregas ou bien soit aza collègue ya papa no Fabregas aofinga moto lokwa Ferre to président Fally esala ndeni. Ah, mais eza eza ndenge ya éducation edépendre mpe na éducation mutu na omoi bamisusu omona ye asala makambo oyebi eloko ezosala ye te mpo asala bongo to eza na motu moko azotinda ye to eza na bato moko bazalaka wana mpona koloba te yo efo osalaka boye mpo epesa yo succès to yo fo olobaka boye mpo mikolo ya internet ekoma yo wana eza makambo mosusu a musique mpe eza makambo mosusu. Omoni vie na biso Elmar asalaka nde musique neti nga boye nalingaka mpo na musique aza fanatique nde ya musique na ye. En fait nakoza mpe fanatique ya motema na fanatique ya musique ya motu bamélodie tosala musique to biso baartiste toza wana mpona bamélodie, toza mpona bapolémique te e mpe toza mpe mpona koboya bamikolo te po bamikolo kaka nde bango bayembeli liboso na biso. Eza lokola nga na obwaka déjà boye phrasologie petit moko ando ya mpe kaka lwaka mobwaka ndo oyesaka bango bato phrase te mais obota da phrase abwaka déjà bazigida balokolo déjà comprendre. Donc eza bongo vie ezalaka bongo, donc ezalaka molomolo yo mpo koyo osali makambo no na ndenge na yo. Moi na biso bave brigade na biso saka bati ba CNL batutuka luji basali misala kitoko na mboka moni baseli oyo ba Bill Clinton basali misala kitoko na mboka yango mpe biso bapeti na bango toolanda biso mpe toza na bapeti na biso mpe baolanda biso. Donc eza génération en génération. Donc tosala kaka musique ya bien mpona kodivertir mboka na biso. Papi le roi carte illimité, Junior Seke Grand Paris, Flori Mignon Total Basquil, Junior Galliano, Joël Kouflé, Marco Chaba. Ok, merci beaucoup. Bato mosusu adédicacé bino après émission mpo tokotikela ye mpenza abwaka et puis adédicacé bato balingaka ye. Ntango otala tele lelo, générique nini omona mpenza eza succès to badisque nini eza succès? Te, mais neti ya suka te toyo kosukisa na Innocent mpo wana mpena Innocent asali mama na succès bongo boboyango. Ngamona na nzembo moko ya biso tobina me yo oyebika Innocent sonde. Te, na bika sianga na te toyi tosukisa na Innocent na Gaz Mawete epayaki na eloko nebuka kiti. Donc mikolo mpenza eza na eloko okata part nzembo ya Innocent na Gaz Mawete. Kayi wana neti Innocent etaya kosukisa ke eloko moko esali mpena ke dégâts aweta kosukisa na Gaz Mawete epai koya asa bien carré. Mais Blaise Créateur pas sali makambo na par hasard oyoki te. Abwaki abwaki mais apesi nde apesaka te mpo kopesa ezala makambo mosusu. Il faut opesa apesi te apesi te mais nayebi ke akoya susu. Aza mutu, moto aza parfait aza te, moto aza 100 aza te. Biso toya ba 50, ata so oza 90, oza 99, okóma 100 te mposa aza Nzambe. Donc apesi ya ye nga apesa mais eza nde kaka apesaka te mais aza mutu. Biso tozalaka ya biso travail osantiki nde na travail na travail nde na travail ya biso lokolo te mais faut na améliorer lisusu. Eza kaka conseil, eza te ke na boye mpo baza baanimateur na biso ya mboka. Il faut baya toloba mpe boye soki pa so mpe azwi ntango oyoka yango ayebi ke ah kuna mpe babayi ke na. Ok, merci. Apesi conseil oyo akoyoka yoki mpo oyoka tant tout eza problème na ye. Phrase, relation na baanimateur mosusu ezala ndeni ya bagroupe mosusu? Relation na baanimateur mosusu ezalaka bien bien, ebi kaka nde ezalaka ma biso tokomonana te mais bambote topesana mpo biso olingaka biso bavie bapolémique te, tobetaka musique ya bien mpona kosala fierté ya mboka na biso quoi. Ok, merci. Obi barelation mino ezalaka bien na barelation na baanimateur ya libanda ezalaka bien ndeti nani? Nyonso no baza ebele, no baza ebele ebele, babwakaka bien, bajamaïque babwakaka bien. C'est bon, merci. Toyoki maestro apesi yo mpe opportunité otia titre na album. Merci. Titre nango eza nini? Solefundi. Moto mpe toyokaka Solefundi, tofundisa ngo mpe. Na mboka solefundi ye na mboka yaya sola sapo efundi ye de palesi ye sapo aleki awa. Asapo premier chantion nazomba te noki nabanga maladi phrase bakolisanga na kufa nsango alakisanga kindumba te Jerusha nalela bafrancais na yo mwa mingi. Ok, merci beaucoup. Totika ye asela bino lisusu déjà. Un mot mpona émission oyo mpenza tosali mosala, toye mpenza ntina siège na yo emo mpona chaîne na biso Congo Suisse TV na biso. Chaîne oyo esala makambo, chaîne ozomema bastar ya minene, eyambela bino bato tu bozala na bango besoin. Donc baza lelo toye na bongo na phrase oyo evolua bo maestro Fabregas déjà, Congo Suisse TV. Congo Suisse TV, kureye kureye ezoya, kureye kotalaka ba bino tu bosabone na site na biso oyo Congo Congo Suisse TV. Congo Suisse TV. Donc ya boye ezala te quoi. Émission kitoko, naza à l'aise vraiment. Ok, merci. Je suis ravi, hein, oui. Ok, merci. Programme na yo, malgré toza na baconfinement, ma nayebi ke koleka baactivité kozonga nango bien na ngolo ya Nzambe, mpo Nzambe ayebi mboka oyo, ayebi ke maladi ekoleka nango. Programme na bino, borepetaka wapi mpo bato bazwa phrase, balanda wapi, numéro de téléphone so eza na page moko ifo balanda yo, oyebisi bango? Na Facebook na ngai babeti kaka phrase, page officielle na ngai babeti kaka Didi Star Phrase, bazwi nga. Babeti kaka phrase, le jeune animateur de Fabregas. Numéro na nga vraiment eza plus 243 89 26 26 852, 89 26 26 852. Bambote na nga mbala moko: Flori Mignon, Total Basquille, Junior Seke, Grand Paris, Junior Galeano, Brita Zimakanda, baza ebele ve na nga Zolenga Nziama, mama Jeannette Lomboto, Kate Palais Royal, Rebeka Kigoma, Sitia Mbasi, mama na Padox. Balingaka face, baza ebele: Angèle Dindanda, Baby Longo, gaz na gaz, Fila Muwawa, vie na ngai. Donc Flori Mignon, Total Basquille, Junior Seke, Grand Paris, nalela bino tellement trop. Bambote na bino na bato bolingaka phrasologie na bino: Alain Botika na Funa, Christian Lwana Mbuka 15, baza ebele balingaka phrase. Bambote na nga. Merci. Mosusu akotisa bino tant totiki mpenza asalaka nde asalaka. Pour aujourd'hui, nous nous en arrêtons là. C'était là votre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafossette Anti-Boucho, l'enfant de Marie-France Vangu, la seule et l'unique mère. Et puis merci na réalisateur nanga oyo accompagné nga, Gelonga Sele Moteka zanga nzoloko bateke ebele bakala banzoloke me yazala nango te. Et puis na Enoki Lumbala, Enoki Mbala, Enoki Mbala, oza mpe toujours wana, topesi yo mbote, continue toujours na mosala. Pourquoi pas na boss na ngai, boss John Motema ya mama Michel wana, baparent na ngai, bapapa na ngai, boss ya Congo Suisse TV, boss John Motema ya mama Michel wana, baparent na biso mpenza bazosoutenir biso na baconseil na baespace botalo, bapesinga mpe baforcette chance mpe naleka mpe na chaîne na bango. En tout cas, merci beaucoup, merci, napesi bino merci. Bato bolingaka ngai, bosabone toujours na chaîne na biso, toyela bino mamba bien. Naotika bino na phrase asela bino kaka bamakambo wana boyebika nde eleka. Talaka bana maestro na travail. En tout cas, merci na bino bato olandi nga. Portez-vous bien, la prochaine, bisous, bye. Phrase sala sala mwa nini nini, voilà. Ale biloko ya novelas mposa esila te. Mama kidi ozalaka likangu nanga, c'est le passé. Place mosusu nabakaki la danse du roulage, roulage alembi pri pri bongama Marcia Kingela, tobinaki vanvri tuko nayeli bino na kokende mosika te na kosuka na victoire. Tuko nayeli bino kureye kureye bebe zongano na ndako otala match ya Real na Barça kureye. Donc bato bolingaka phrasologie, merci. Ezoya album na biso, boyoka titre na yango eza na kati kuna, solo efundi sapo de palesi ezoya. Donc bambote na bato balingaka nga phrasologie. Ale biloko ya novelas mposa esila te. Tala ye nzoto pete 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 pete, sante ya salade. Ozalaka likangu na biso, c'est le passé. Jerusha, bambote na yo bafossette. Émission eleki tellement kitoko, nasepeli vraiment. Congo Suisse, hein? Hein? Donc site na biso yango Congo Suisse, Suisse botala baémission bien. Donc merci beaucoup.